Hallelujah. Topesi nkolo na bikamwa lokumu penkembo ponako pesa biso mokolo kitoko lisusu para nos conceder mais bon dia. Ponako belema na présence na ye. Un fil de s'apresentar na presença do Senhor. Solobi azwa lokumu. Dizemos que nosso Deus seja louvado. Tolobi azwa matondi. Que toda a graça ou a glória esteja com nosso Senhor. Tolobi aussi merci pona bolingo pe mawa oya sali biso akopesa biso mokolo ya malamu. Digamos também muito obrigado para nos conceder bom dia. Chaque jour, cada dia, eza po topesa ye merci. Cada dia é para nos dar, para nós agradecemos ao nosso Senhor. Po ye aza malamu. Só porque ele é muito bom. E apesaka biso nyonso na mawa na ye pe na bolingo na ye. Porque ele tem nos dado sempre tudo pela sua graça e pela sua misericórdia. Alors abongi na lokumu nyonso. Precisamos dar-lhe glória, louvor. Aleluia. Glória a Deus. Tikato banda ko yanga na biso. Vamos começar nosso culto. E na kopesa ye kaka merci. Para lhe agradecer sempre. Topona koloba merci nzambe. Para dizermos obrigado, Deus. Merci pona ngolo. Obrigado pela graça. Merci pour la action de grâce au Pessibiso. Obrigado pela esse culto de graça, de ação de graça que nos concedeste hoje. Los ensemble. És Deus. Obongi na nkembo nkolo. Aleluia, que o Senhor. Yango na bondeli na pokwa oyo lisusu. Obrigado, Pai. Kuna koloba monene na yo, boboto na yo, bolingo na yo, eza incomparable. Aleluia. Ni na kopesa yo o eza ya yo te. Nyonso ezali ya yo. Aleluya. Yes. Nazala te tango sala mokili oyo. Meme nayebaka te na kobotama. Nayebaka te na kozala na mokili oyo. Kotambola meme kotelema lelo. Lokola esalami mpe epesameli ngai nalobi lokumu eza ya yo. Natiki nyonso na se Alléluia, ya grâce na yo. Natiki nyonso yo kambanga na nzela molimo na yo. Pe na bondeli yo ete nzambe. Alléluia, bon nzambe monana. Na kombo na Yesu. Alléluia. Gloire à l'agneau. Gloire à Jésus. Alléluia. Oh, merci. Alléluia. Raya bashikaye yabosa. Alléluia. Nous te rendons gloire. Nous te remercions, Dieu de gloire. Nous te levons. Oh yes, j'élève, alléluia, Jésus, la croix de Jésus dans ma vie. Seigneur, merci. Gloire à l'agneau. Yes. Merci, Jésus. Aleluia. E deixamos tudo na sua mão. Oh, aleluia. Yes. Continua a nos cuidar. Continua a estar conosco nessa manhã. Obrigado, Pai. Miseto mwa milikolo. Nakotato la monene na yo Yahweh. Kombo na yo nzambe. Seko na seko yoku mama. Yes, Seigneur, je vais juste élever et glorifier ton Saint-Nom. Alléluia, t'adorer. Alléluia, et ça option mais c'est la vie qui est en moi pour te rendre gloire, te dire merci. Alléluia. Raya mabashikaye yabosa. Rea makori yabosa. Alléluia. Yes. Nanga ya tango nyonso. Seyo Yesu nkolo nanga. Wanga nakangaite. Wapota ya mote mananga Yesu yoka usi yangu nkolo. Alléluia. Nazala kikati nampasi. Yo sungaki ngai. Oh yo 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 oh yo yo
yo yo yo yo. Moninga nanga ya tango nyonso se yo Yesu nkolo nkolo nanga wanga nakanga te. Oh bapota ya motema nanga yo kausi yango. Le grand médecin, alléluia. Yes, tu as séché mes plaies intérieures, alléluia. Et tu m'as redonné encore le souffle de vie et la vie. Seigneur, je te rends grâce, alléluia. Tu es le meilleur ami, l'ami de tout le temps, c'est toi Jésus, alléluia. Yes, alléluia. Molongoli na pinzoli, Yesu kumi sama, alléluia. Yes, alléluia. Gaina lingiongolo nako salela nabumo nanganyonso nako landa seyo kololingi ngai nakende nesengo nakumbu na Kristo mokonzi. Gaina lingiongolo ganako salela na bombo inanga nyonso nako landa seyo kololingi ngai nakende nesongo nakumbu na Kristo moko. Soki mo pepe pepe mabe ngana kutala seyo nakosimba kaka kombo na yo Yesu na elikia na ngai nakozelonga nakombo na Kristo mo. Soki mo pepe pepe mabe ngana kutala seyo imba kaka kombo na yo Yesu na elikia na ngai nakozelonga nakombo na Kristo mokonzi. Onzela na likolo zela na bokonzi tambola na mpik liboso nkembobe nkolo lengi ngai nakende nesengo nakombo na Kristo mokonzi. Onzela na likolo zela na bokonzi tutambola na koliboso nkembobe nkolo lengi ngai nakende nesengo nakombo na Kristo moko. Soki mo pepe pepe mabe ngana kutala se unakosimba kaka kombo na yo Yesu na elikia na ngai nakozelonga nakombo na Kristo moko. Soki mo pepe pepe mabe ngana kutala seyo simba kaka kombo na yo Yesu na elikia na ngai nakozelonga nakombo na Kristo mokonzi. Yawe nanga Yawe nangu ya papa nanga kolo Yesu musikoli nanga. Yawe nanga Yawe nangu ya papa nanga kolo Yesu musikoli nanga. Oh Yawe nanga Yawe nangu ya papa nanga kolo Yesu musikoli nanga nanga nangu ya papa nanga kolo Yesu musikoli nanga. Nazanga ngai nyonso nazanga yote papa nanga Yawe nangu ya pananga nkolo Yesu musiko. O nazanga ngai nyonso nazanga ngulu na yote Yawe nanga
Yahweh nanguya papa nanga kolo Yesu mosikolina nazanga nanga imbongo nazanga yote papa Yahweh nanga Yahweh nanguya papa nanga kolo Yesu mosikolina ilonga nanga seyo Yesu masiya makasi nanga seyo mwana na Nzambe nataleli yo Yesu elonga nanga nataleli yo Yesu elonga nanga enabomo inanga seyo Yesu masi oh makasi nanga oh mwana na Nzambe nataleli yo Yesu elonga nanga nataleli yo Yesu oh nabomo inanga seyo Yesu masi Nzambe nanga sala kayo mwana na Nzambe nataleli yo Yesu elonga nanga nataleli yo Yesu Yesu elonga nanga yo kumama lelo yo Yesu makasi nanga yo kumama la yo Yesu elikia nanga yo Yesu esengo nanga Yesu sante nanga yo ana yo oh Yesu solution kumama na yo ya le kumama hallelujah le kumama hallelujah le kumama na yo Yahweh kumama to pesi lisusu Nzambe merci et to bandi ko bondela pona lelo eloko ezana motema nangeza pasi oyo bana na Nzambe basali na Nzambe bazoleka na ba témoignage idea eleka déjà ya mingi mais ces derniers temps ekomi ya makasi na pasi wana et to ko soutenir bande konyostu bana na Nzambe basali na Nzambe to soutenir bango mabota eza koninga na makambo bele mais to ko bondela alors to pesa Nzambe merci pe to intercéder pour na bandi minyostu ya mukili mobima. Aleluia. Uma coisa que faz pouco aos crentes, ao povo de Deus, dificuldade, problemas enormes, vamos suplicar ao nosso Deus para isso, mas vamos agradecer ao nosso Deus primeiro. Aleluia. Merci Mama Bwanga, Alléluia Mama Hélène. Merci Yaya Nadine. Shalom, shalom to everyone. God bless. Alléluia. Bamingi pe bazali déjà en ligne. Samba Pambula et to tombol mingongo please. Et to bandi kotonda Nzambe. Alléluia. Yes. It was only by your grace, Lord, hallelujah, to stand today, to have this great day. Lord, I say thank you, hallelujah. Ramabashikaye abosa. Seigneur notre Dieu, hallelujah. Yes, hallelujah. Ce qui compte, ton regard sur le cœur, sur mon cœur, sur ce que tu veux que je fasse. Oh Dieu de gloire, aide-moi et aide tout et chacun de nous. Comme des enfants de fils, alléluia, Seigneur, nous venons auprès de toi pour t'adorer, pour élever. Ça, c'est le, alléluia. Premièrement, je suis ici pour adorer, élever et glorifier ton Saint-Nom, alléluia. Oh yes. Kolo lelo alléluia ponanga itasha liboso ezali kopesa yo merci kotombola yo kotala mpasi nanga te kotala minyoko nanga ite pona ebite solution sepesama mais lelo na yekonetola yo lisusu lelo na yekotombola yo
lelo na ye kolakisa émotion pa ya moto te mais lelo na ye kotelema liboso ya trône ya grâce na yo trône oyo ezali mpona bato rama boshika ya bosa alléluia trône oyo epesaka valeur alléluia na baame alléluia ya bato nzambe na bikamwa rama boko boshika ye ande alléluia oh raya bosa alléluia reya maboko ya boshe alléluia oh yes alléluia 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 yes alléluia yes alléluia na monoko ya mama na ngai bayemba boye toshe kantika kikomba loba embidi ya mambu bekuutila kakulendi kudivovelako alléluia talambangi za luvunu oh ramo koria boshe alléluia ebele alléluia oh ya bakization ba fausse accusation oh bazaliko tchaka baliko tchali kolona yo likolona ba salina yo likolona nga likolona batu ebele oh yes aletoko kimela wapi nani yango nzambe na bikamwa alléluia kolobeta zangi problème rama boko boshika ya bosa alléluia tu n'étais pas défendu comme Esaïe l'avait dit alléluia comme l'agneau on a merci à l'abattoir alléluia sans dire un mot sans crier alléluia tu es accepté tout alléluia reboko ya bosh alléluia afin que to soit solution to soit paix alléluia nama baba reya makoria bosh alléluia robo shikayande Lea mabashika ya bosa royo bosa alléluia oh royo ndoko boshe alléluia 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 rama baba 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 oh rea boko boshika yande yere ya baba alléluia Seigneur si tu nous as accordé encore ce temps oh afin qu'on puisse vivre grâce alléluia et puissance afin qu'on puisse vivre l'amour du Père. Je crois. Alléluia. Je le mets, Seigneur, sur mon compte, dans ma foi, Seigneur, dans ma vie, oh Dieu de gloire. C'est temps favorable, alléluia. Je veux que mon frère, ma soeur, allez vivre cela. Dieu de gloire, alléluia. Orobo kabashika yabosa. Yes, andaya makori yabosa. Oh yes, alléluia. Naliko kwesa bitumba ya pamba. Nazaliko longola, alléluia. Batak inutile entre ma serviteur, entre banana nzambe, entre ma bota, entre bandako, zambe nabikamwa. Oh, distraction ya monguna. Naliko kwesa yango. Guyao ekabola kabato na kwesi yango bomoko emonana guyana nzambe bolingo na papa reboko yabo shikayande. Alléluia, alléluia. Combien de serviteurs pleurent, alléluia. Combien de serviteurs abandonnent, oh Dieu, mosala na yo. Combien, alléluia, na société, basaliko abandonné. Oh, combien, alléluia, basaliko miboma, suicide koti, ele, na souche nyonso, alléluia. Combien de banana nzambe à cause ya crise, bakweya, ba abandonné foi na bango, mais Père au nom de Jésus, tozo ya liboso na yo, ko rappele yo kaka, ko condamne mutute, mezambe na nguya, ba ikobo shika ya bosa, alléluia, banda kwendinga na ekweya, oto monaki batana temoneja malamu, totala kito kanisaki, nzoka, nsongoni akota, aliana kati, oto zombone zali, alléluia, apparence ya pamba, mena kati liwa, rebo koria boshe, mo pepe ya muke, bato bake na gauche, mo pepe ya muke, bato bakweyi, zambe na bikamwa, totelemi liboso ya trone ya grâce, liboso ya trone na yo ya ngolu,
liboso ya trone na yo nzambe. Alléluia. Ba flèche ya monguna ezoya na butu na mboi de gauche à droite bisika ndenge na ndenge miso bato ekomi molili aveugle batazo mona tsusu te. Oh rababa Yesu lokolo pesinga mokolo oyo lokolo pesinga tango oyo nena boliko bondela nena bandiko luka yo kolo simba kolo sala kolo kokisa mama bokobo shikaye abosa ya makori aboshe. Alléluia. Oh yes, alléluia. Yes, alléluia. Alléluia. Yes, alléluia. Yes, alléluia. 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 Cuida os rebanhos. Cuida Zambe nanga. Precisamos da sua Zambe nanga. Da nossa vida. Obrigado. Zambe nanga. Zambe nanga. Zambe nanga. Zambe nanga. Zambe nanga. Zambe nanga. Hallelujah. Yes. Wherever you are, eskanyo sozali, tozali ko bondela. O ezali tan, epesameli, epesamelingai. Onde estás? Estamos a orar. Esse é o tempo, esse tempo foi para nós orar. Esse tempo nos foi concedido. Oh. Hallelujah. Ninge, Samalba qui est pai, ya prophète Jérémie, que tango ya kokwesa, tango ya kolona, tango ya kobuka, bami ya monguna, kopikola o monguna aloni na mitema bat, na bandako ya bat, na misala na beglise. Alléluia. Recuperar as almas, alléluia, nos corações dos homens. Et si kanyon se église et bandi li susu tozo senga ngolu pe makasi na nzambe présence na nzambe ezala onde já iniciar, onde as portas estão abertas, precisamos ou pedimos a graça de Deus naqueles lugares. Et to bonde na kombo na E Yesu. oremos em nome de Deus. Alléluia.
tozokwesa nyonso oyo ya monguna baplan nyonso ya mabe na kombo na Mesia. Alleluya. Tala vi na ngai nzambe na ngai, tala vi ya ndako oyo mokonzi na kokama, tala vi ya libota na ngai, tala vi ya bana na ngai, tala ngai mokonzi na mosalo nazali kosala, tala vi ya Église Throne of Grace. Zambe, alleluya. O tokoki kobomba te, oyo tokoki, alleluya, nani yango ayebite, pe nani yango akoyebaka te. Alleluya. Yango nde na pokwa oyo yepesa melingai tant, alleluya, ya kotelma liboso na yo pona ko plaider, alleluya, culpabilité na ngai ya solo, mais makila na Yesu kolobela ngai ete naza no coupable à cause ya o Christ akokisaki. Yango o esalaka elembisa, o esalaka alleluya, ba flèche ya monguna, mopanga ya monguna, arme ya monguna, oyo etelema, oyo beta, oyo ezali kobeta, ba arme non conventionnelle ya monguna, nyonso, alleluya, oyo bato bazali kotelema, oyo bato bazali koloba, Zambe na bikamwa, alleluya, na yebike ya atteindre ngai, naza na pasi, naza na kolela, nazo yebate, esikanini, mais le seul oya kokiko secourir nga ezayo mokonzi, yango na beleli yo, okita, osembola loboko na yo, okangola ngai, alleluya, olongola ngai, na maloba, na bato, na minoko na bato, na kombo na Christ Jésus. Rema bokori abosa, alleluya. Ndenge zo salame pa nanga, nazomona yango na ndako ndeko nanga ya mwasi, nazomona yango na ndako ndeko nanga ya mobali, nazomona kolela, nazomona makambo ndenge na ndenge, mabote zali kobeta, nguya molile zali ko frapper, ndenge nyonso, alleluya. Yes, ndenge oza ko vivre, moninga suna gauche ali ko vivre yango tanga aliko bondela pona yo, bondela pona ngai, bondela pona ndeko mosusu. Yango nde Bible bike to memana mikumba, to sunga ba okuna, libonde linanga lelo nzambe nanga. Yahweh, alleluya. Ndeko nyonso azali koleka moments ali difficile o intervenir. Ndeko nyonso azali koleka na moment o nzamba, alleluya. Yes, mpinzo li azali ekomi maya komela, men nzambe kausa yango intervenir na kombo na Yesu. Rababa kori aboshe, alleluya. Kolona biso tolekisi batan, tomoni lokolo ezali nko, mais ezali kinkote, ezaka na kati ya plan na yo, o permettre yango, elelo bisike fungwami, bato azali kokende pona lo sambo, zambe lokoni toko senga, soki présence na yote, soki présence na molimo na yote, yo moko, alleluya, ozala, base, ya, ba culte nyonso, bisika nyonso bazungolu, yako fungola, zambe na bikamwa, libonde lilangai, yako koute na se motema na ngai, na bosolo nyonso, na posa, na mona loboko na yo, na yo kabikamwa na yo, roba bakori aboshe, peuple na yesiko kusangana, nkolo baeba ko eleve, ko adore, ko glorifier kombo na yo, nzambe, alleluya. Yawe soko permettre, to sangana lisusu, alleluya. Raison za la moko, yako tato la monene, kombo pebo konzi na yo, yako tombo la Jésus, na bansamble nyonso, kolo sunga, Rama bokori aboshe, batela, ba missionnaire na yo, bisika nyoso bazali, ba serviteur na yo, bisika nyoso joa mi bango, kolo li bondeli nanga, eza keka na réseaux sociaux te, mena liko bondela, ya memi yango na trône yango luna yo, kolo na bikamwa, bisika nyonso, bandeko basangani lelo, bisika nyonso, bandeko basangana ki lobi, mikolo oeleki, zambe loboko na yo, et continuer. Makila na Yesu ezipa, basali na yo, bazipa manangolu, bazipa mananguya na yo, raba bakari aboshe, alléluia. Yes, alléluia. Moko a abandonné te, moko a tikate, mais to continue, alléluia. Pesa moko na moko makasi, pesa moko na moko molende, sunga nzambe na biso, tala, alléluia. Rama moko boshika yabosa, alléluia. Liwaya Yesu,
esala qui était pour esangisa biso nyonso lendo boshikai ya bosa lokola esangisa biso tokoma moto moko papa moko libota moko zambe ngolu Alléluia. Mafuta oye sopama likolo na Yesu. Ekita la barbe na ye. Ezo na elamba na ye. Ezo na sika oyo. Toko zwa kali pamboli. Toko pambola maka. Na kombo na Yesu. Alléluia. Robo koria boshe. Alléluia. Reya makaria boshe. Alléluia. Oh yes. Eskabande kwa sangani. Oya ko yana maladi azonga na maladi te. Makuta na yo. Jova Rafa. Azwalo piko na kombo na Yesu. Baiba ko yana ba problem. Rema boshe. Alléluia. Yes. Oh makuta na yo. Baza solution ba problem na bango. Yes. Baba ko yana manquement. Oh makuta na yo Jova. Jova. Alléluia. Alléluia. Yes, bakutana yo. Jova Jireh. Baza. Alléluia. Provision qu'il faut. Père, merci. N'a pourquoi autres au croire. Alléluia. Ta main sera grande. Alléluia. Ta parole. Alléluia. Va nous réconforter. Ta parole. Alléluia. Écoutez les misabiso. Naba obalemba bako yeba. Eto zanzambe a solo. O kumama. O sange lama. O zanzambe. Ozankolo, alléluia. Lokumezaya yo, matondezaya yo, alléluia. Yes, alléluia. Yes, alléluia. Alléluia. Rea baba, rikai andakori aboshe, alléluia. Alléluia. Tutomali kombona yo, na tombali kombo. Nayo Natombali Kuma Nayo Kuleka bendele naliko Bisa totombali kombo nayo Totombali kombo nayo Totomboli kombo nayo Totomboli kombo na Totomboli kombo nayo Kabendele nalikolo Kombo na yo totomboli kombo yo bana matomboli kombo na yo totomboli kombo na yo kombo na yo totomboli kombo na yo Le seul nom qui a été élevé au-dessus de tous les noms, c'est le nom de Jésus-Christ. Le nom qui est au-dessus, tous genoux fléchissent, toutes langues confessent. Jésus est le Seigneur des Seigneurs, le Roi des Rois. Il est digne, alléluia, alléluia, d'être adoré, élevé dans nos vies. Alléluia, chanté, alléluia. Il est le chant merveilleux, alléluia. Jésus est le seul, alléluia. Fils unique, alléluia. Le parfum, alléluia, le parfum admirable, le parfum don de Dieu, alléluia, notre Dieu, oh, alléluia, nous te rendons gloire, nous te bénissons pour Jésus-Christ, alléluia, oh, à toi l'honneur, à toi la louange, à toi la gloire, alléluia. Oh tu es Jésus, alléluia, Seigneur, alléluia.
Alléluia. Même là, on ne te sent pas, mais tu es présent. Tu es grand, tu es merveilleux. Alléluia. Agis dans mon cœur. Agis dans nos vies. Agis maintenant, Seigneur. Alléluia. Rababa, Iamakori Aboshe. Seigneur, merci. Tu es le seul. Alléluia. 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 Oh, l'amour de mon cœur. C'est toi, Jésus. Je t'aime. Je répondis sur l'amour. Alléluia du Père en toi. Oh, reçois l'honneur, la louange et la gloire. Tu es mon Dieu. Tu es mon Seigneur. Oh, je t'adore. Je te servirai. Je t'adorerai toute ma vie. Mon Dieu, alléluia. Oh, Sabaote, alléluia. Côté langa, bunde langai, alléluia. Reya makabo shikaye abosa. Pesanga esengo, alamabo kobo shikaye abosa. Alléluia. Reya ba shikayanda. Alléluia. Jésus, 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 alléluia. Yes, alléluia. Oh, yes, et c'est Penisakayo, Okutana, Saoul de Tarse, alléluia. Tu l'as changé, alléluia. Un instrument que tu as fait voir, alléluia, comment souffrir pour ton œuvre. Oh Dieu, alléluia. Qui était conseiller, personne, reçoit l'honneur, la louange et la gloire. Mon Dieu, alléluia. Gloire, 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 alléluia. Ramabushikaye Abosa. Alléluia. Yes. É bom dia. Aleluia. Que as suas bênçãos estejam no nosso meio. Aleluia. Que a sua graça não saia. Gloire. Que a sua graça continue. Gloire, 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 gloire à l'agneau. Chantons gloire, gloire, oh gloire, gloire, oh gloire, gloire à l'agneau. Car il est glorieux et digne de régner. L'agneau est souverain. Nous élevons nos voix pour t'adorer. L'agneau est souverain. Alléluia. Car il est glorieux et digne de régner. L'agneau est souverain. Nous élevons nos voix pour t'adorer. L'agneau est souverain. Alléluia. Alléluia. Chantons gloire, gloire, oh gloire, gloire, oh gloire, gloire à l'agneau. Chantons gloire, gloire, oh gloire, gloire, oh gloire, gloire. L'agneau est souverain. Nous élevons nos voix pour t'adorer. L'agneau est souverain. L'agneau de Dieu est souverain. L'agneau est souverain.
L'amour de Dieu est souverain, l'agneau est souverain. La grâce de Dieu est souverain, l'agneau est souverain. Seigneur, merci. Ta grâce nous suffit. Et manifeste-toi. Et manifeste ta grandeur. Ces moments merveilleux de la partage de la parole. Accorde-moi l'intelligence et la sagesse. Saint-Esprit, utilise-moi. Yes. Que je sois un instrument par lequel le Père va passer pour bénir, délivrer et faire du bien à beaucoup. Saint-Esprit, je me dispose en toi. Yes. Alléluia. Que je sois un vase, mais la parole et parle, Seigneur. Je vais t'entendre. Seigneur, parle. Manama Baba, Rikaïa Bossa. Donne à ton peuple l'eau qui jaillisse jusqu'à l'éternité. Seigneur, Sakai Kobo Shikayane, Raya Mabokoria Bossa, Lema Boko Shende, Ere Boko Ikayane. Alléluia. Yes. Alléluia. Alléluia. Honore ta parole, mon Dieu, mon roi, et à Makaria Bossa, et honore-moi ton serviteur. Yes. Abakaiko Sheke. Hey, Yamabosa. Hallelujah. Thank you. Hallelujah. In Jesus' mighty name, wherever you are, Skanyosto Zwami, Tikatobe Telankolo, Baboko, hallelujah. Yes. I feel the presence of our Lord in your house. Hallelujah. Hallelujah. I feel His presence on you. God bless you. Hallelujah. Que Deus te abençoe a tua sentir a presença de Deus em si. Glória ao Agneau. Aleluia. Aleluia. Glória ao Cordeiro. Alléluia. Tu sais, bien-aimé, nous servons tout ça et l'ensemble, non pour nous, mais tout ça et l'ensemble parce que oyebi oyasali na bomoina yo. Não estamos a servir Deus para uma outra causa, mas estamos a servir Deus porque tu sabes o que Deus fez para ti. Aussi tout ça l'ensemble parce que abengi bisoto sale là. Estamos a obrar porque Ele nos chamou. Toujours ça comparaison te. Não estamos a comparar. Et toujours bunda na ba omo susute. Não estamos a combater com os outros. Mais tout ça qu'on se compléter. Mas estamos a se completar com e bitumba ezali. A luta. Butuna moi. Dia e noite. Mais bon totel ma ferme. É bom estarmos firmes. Et de comprendre vraiment ce qui est de l'importance à servir notre Dieu. Compreender melhor o que é importante, a importância de servir nosso Deus. Amen. Amen. Abetilo beaucoup yozo continuer à persévérer dans le Seigneur. Tu que estás a perseverar ao Senhor, estou aclamando para ti, estou a agradecer a Deus para ti. E na lobinzamba continuer a bénir yo davantage. E eu digo que Deus possa continuar a te abençoar em tudo. Amen. Amém. Alléluia. Glória a Deus. Hallelujah. Glória a Deus. I feel my throat a little bit dry, but I'll do my best just to be. Hallelujah. God bless you in advance. Amen. Que nosso Deus possa te abençoar em advância. Hallelujah. Glória a Deus. Na luba toujours une grande responsabilité. Eu sempre falo, é uma grande responsabilidade que Deus colocou em mim. Quando eu levanto para falar, não falo para mim, mas falo para o Senhor. Porque Ele que me chamou. Et puis, toujours parce que tu
alerte peuple ya Nzambe. Falamos só para alertar o povo de Deus. E komema peuple ya Nzambe na presença ya Nzambe. E caminhar o seu povo na presença E dele. biso nyonso un jour tokolekaka. Cada qual vai passando. Toyoka. Escutamos. Totanga. Aprendemos, estudamos. Bakombo ya bato ebele. Nome de muita gente. Basala na tango na bango. E obraram no momento na deles, époque na bango aussi. Nas épocas deles. Oyo bakombo ekomama. E os nomes restou ou escreve. Même na mabota na biso. Mesmo nas nossas famílias. Et toza aussi koyeba ete tozwa pe aussi bato oyo soki bango te peut-être qu'on oyeba Nzambe. Reconhecemos também, recebemos algumas pessoas, se não for eles, não deveríamos conhecer Deus. Amen. Amen. Ndenge moko epai na yo. É a mesma coisa consigo. Lelo Nzambe apesi osi ntango mokolo. Que Deus te deu mais uma oportunidade. Lelo aussi ezala aussi temps ya malamu. Ou também bom dia, ou será bom dia. Okotika legacy, okotika témoignage, okotika uma coisa very important. Amen. Glória a Deus. Alléluia. Glória a Deus. Alors, cet après-midi, nalingi juste to zonga na Bible na livre ya Romains chapitre 15. Essa tarde queria somente para podermos regressar no livro dos Romanos, no seu capítulo 15. Verset 4 a verset 13. Vamos ler o versículo 4 até o versículo 15. Amen. 14, 15. Yes. Natangi, or tout ce qui a été consigné autrefois dans l'Écriture l'a été pour nous instruire, afin que la patience et l'encouragement qu'apporte l'Écriture produisent en nous l'espérance. Que Dieu, source de toute patience et de tout encouragement, vous donne de vivre en plein accord les uns avec les autres, conformément à l'enseignement de Jésus-Christ, ainsi d'un commun accord et d'une seule voix. Vous célébrez la gloire de Dieu et le Père de notre Seigneur Jésus-Christ. Accueillez-vous donc les uns les autres, tout comme Christ vous a accueillis pour la gloire de Dieu. Voici en effet ce que j'affirme. C'est d'abord que Christ est venu se mettre au service des Juifs pour montrer que Dieu est véridique en accomplissement les promesses faites à leurs ancêtres. C'est ensuite qu'il est venu pour que les non-juifs de leur côté louent Dieu à cause de sa compassion, comme le dit l'Écriture. Aussi, j'ai publié tes louanges. Aussi, j'ai publié tes louanges parmi le peuple. Je te célèbre parmi mes chants. Et ailleurs, peuple, réjouissez-vous avec son peuple. Ou encore, louez le Seigneur, vous gens de toutes les nations, que tout le peuple dise ses louanges. Ésaïe dit de son côté, un rejeton naîtra d'Isaïe, on le verra se lever pour gouverner tout le peuple. Le peuple étranger mettront en lui leur espérance. Que le Dieu de l'espérance vous comble de toute joie et de sa paix par votre confiance en lui. Ainsi, votre cœur débordera d'espérance par la puissance du Saint-Esprit. Amen. Amen. Aleluia. Ora, nós que somos fortes, devemos suportar as debilidades dos fracos e não agradarmos a nós mesmos. Portanto, cada um de nós
agrade ao próximo no que é bom para a edificação. Porque também Cristo não se agradou a si mesmo, antes como está escrito. As injúrias... Amém. Oh, glória a Deus. As injúrias dos que te ultrajavam cairão sobre mim. Pois tudo quanto outrora foi escrito para o nosso ensino, foi escrito a fim de que pela paciência e pela consolação das Escrituras tenhamos esperança. Ora, o Deus de paciência, o Deus da paciência e da consolação vos conceda o mesmo sentir de um para com os outros, segundo Cristo Jesus, para que concordemente e a uma voz glorifiqueis a Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo. E, portanto, acolhei um aos outros, acolhei-vos um aos outros, como também Cristo nos acolheu para a glória de Deus. Digo, pois, que Cristo foi constituído ministro da circuncisão em prol da verdade de Deus, para confirmar as promessas feitas aos nossos pais, e para que os gentios glorifiquem a Deus por causa da sua misericórdia, como está escrito. Por isso, eu te glorificarei entre os gentios e cantarei louvor ao seu nome. E também diz: alegrai-vos, ó gentios, com o seu povo, e ainda louvai ao Senhor, vós todos, gentios, e todos o povo o louvem. Também Isaías disse: haverá a raiz de Jessé, aquele que se levanta para governar os gentios. Nele os gentios esperarão, e o Deus da esperança vos encha de todo gozo e paz no vosso crer, para que sejais rico de esperança no Espírito de Deus. Amém. Glory, glory be to the Lord our Father. Glória seja dada ao nosso Senhor. Wow. Hallelujah. Yes, I'm happy to have you, our beloved Didi Lokole, once again. Let me applaud for you. God bless you. God be with you. And God do you good. Hallelujah. Nosso irmão Didi Lokole estar conosco. Eu aclamo para ti que Deus possa te abençoar. Amen. Glória a Deus. Ok, bien aimé dans le Seigneur, Tikatobo de la paix, au nom de Jésus, aide-nous, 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 aide-nous. Saint-Esprit, viens consolider notre foi et parle-nous. Saint-Esprit, alléluia, nous voici, nous sommes les troupeaux, alléluia, du Seigneur. Viens pour nous diriger, guider. Saint-Esprit, viens pour consoler nos cœurs. Viens nous donner l'espoir perdu. Saint-Esprit, viens, alléluia. Oh yes, arrose nos cœurs. Alléluia, encourage-nous et donne-nous la foi qu'il faut. Saint-Esprit de Dieu, alléluia. Yes, nous nous remettons entre saintes mains. Saint-Esprit, c'est toi qui es Dieu. Alléluia, amène la présence de Yahvé dans nos vies. Et sur cette parole qui est inspirée, qui amène la vie, cette parole qui est esprit, laisse cette parole, alléluia, nous fasse du bien, nous instruise davantage. Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Amen. Ok. Bien-aimé, thème nangai ezali lelo ezali nzambe oya ponaka te. Amados, a nossa tema de hoje é Deus que não escolhe. Deus que não, falo de Deus que não escolhe. Alléluia. Glória a Deus. Donc ça rabi ko ponate te azolo ba ke ya zamu te kolobo ya zamu ndele ya zamu tumwindu te azabongo te azanzambe moko unique. Se dizemos Deus que não escolhe, ele não escolhe a raça,
mas ele é Deus de todo o povo. Alléluia. Un Dieu unique, un Dieu exceptionnel, un Dieu véritable. É Deus especial, é Deus verdadeiro. Et yango pasana ba fidèle au bazali exceptionnel, baza spécial. Et puis yango moni que ozaka toujours spécial na se e atan. Por isso há crente, há o seu povo que é especial, por isso também é especial no tempo. Yango bato ebele babundisaka yo parce que oza spécial, oza onzambe alingaka. Por isso muita gente está te combater porque és especial nos olhos de Deus, que Deus te gosta muito. So na bosanité nansi na fezaka toujours na Romain na chapitre 8 oya omona Paul azoloba nyonso eza pamba parce que l'amour ya pe grâce ya Nzambe ezali na ngai. Monguna osala ngai nini nani akokondane ba oyo Nzambe aponi abengi aza te. Se não esqueço no capítulo 8 de Romano, onde Paulo dizendo que tudo é nada, mas se Deus está conosco, quem será contra nós? Alléluia. Glória a Deus. Alors, na beteli ope maboko, te agradeço. Je t'encourage à comprendre que c'est utile, c'est important. Seja corajoso para poder entender que présence na yo elendi saka deja que a sua presença présence ezaka lipamboli ya munene a sua presença é uma grande komi mona te ko oza libanda non oza na kati nga namona koza makasi koleka ngai namona koza na kondima koleka ngai yango nabangaka yo nazopesa yo saluti oza mwana na Nzambe oza princesse oza na prix monene na miso ya Nzambe même bato baboyi yo bato banéglige yo yeba ke oyo aza na bokonzi ya seko na seko azokonsidere yo ayebi pe ntina ayebi pourkui apesi yo journée ya lelo yango aye na poko ya lelo aleka na nzela na ngai mpo nayebisa yo olendisama ozwa makasi omilendisa yo moko omipesa makasi po tambola na nzela oyo. Alléluia, parce que Dieu aza elongo na yo akosala elongo na yo bamingi bakosepela na oyo Nzambe akosala kati na yo pe bamingi bakosepela na oyo Nzambe akoleka na nzela na yo pour yo toucher. Alléluia. Yes. Je ne sais pas boyete, mais il y a une grâce pour osepela, pour comprendre. Dieu est merveilleux, est grand, incomparable. Dieu est tout puissant. Son nom est élevé, honoré, adoré. Oh, partout. Nena mino kona bana ba bébé na ba mibange o ba bunga kiso ki ba reconnaître ba yebi nzela Nzambe ba yaka wasepelaka ba pambolaka Nzambe Zamba za malamu. Alléluia. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur. Alors na nyonso totangi toani na verset 4 kino na verset 13. Onde lemos, iniciamos no verso 4 até 13. Il y a un verset na lingi na tanga na reprendre parce que ça verset oyo Esaïe le prophète alobaki. Eu vou falando verso, vou repetir porque é verso que o profeta falou. Prophète Esaïe il sortira d'Isaïe un rejeton qui se lèvera pour régner sur les nations espéreront en lui. Amen. Alléluia. Alors, est-ce que tu tangi verset 12, mais est-ce que tu tangi nyonstu ezopesa biso likanisi moko songolo. Et onde lemos o verso 12, esse verso dirige-nos num pensamento qualquer. Ezaka ate pour arrêter
na peuple moko na nation moko mais pour arrégner na ba peuple nyonso na ba nation nyonso tu ezala ba étranger ezala ba oba benga mpo ezala ba oyo ba ezalaki. Não é só para reinar a povo, mas para reinar reinar em todas as nações, em todo o povo que foram chamados. Donc cela veut dire qu'on peut sa valeur na mutinyoso aye na mukili oyo. Quer dizer, aquilo é dar valor a qualquer pessoa que veio nesse mundo. Nation moko te leki nation mosusu. Não há uma outra nação que ultrapassa a outra. Am moko te leki am mosusu. Não há uma alma que ultrapassa outra alma. Pour ceux qui va valeur ba am wana ezalaki. Se os valores das almas eram diferentes. Nde to mona ka okena magasin ko somba bijou o mona o ezana valeur mosusu. De maneira que nós compramos joio nas lojas, cada joio tem o seu valor. O prix pesa différent. Os preços também é o diferente. Preço pesa valeur ya eloko oyo zomona. Porque o preço dá valor do artigo que estás a ver. Alléluia. Mais na milimo na biso lokola batu biso nyonso toza na valeur moko. Com as almas das pessoas, todos de nós temos só valor. Alléluia. Glória a Deus. Valeur ezakate parce que yoza na mbongo wana za riche soka zafu kanda soki nani. Non, biso nyonso toza na valeur moko biso ya nzambe. O valor não é só porque ele é chefe da família ou tem dinheiro, não. Não é isso. O valor é mesmo valor. Na mokili lelo tozomona ba reine, ba roi, ba président, ba ministre, bazana ba garde corps. No mundo estamos anotando os reis, os presidentes, os homens de alta instância têm guardas. Juste ezaka ba institution o esali ke epesa bango moi batuana po ba garder bango mais na loi ya nature biso tozali ego tobota bande mo tokufaka ndenge moko malgré ba garde basé so liwe ye. Aquilo é somente a instituição dos homens que realizou aquilo, mas na presença do Senhor somos iguais. Por exemplo, se veio a morte é difícil. Alléluia. Glória a Deus. Alors yango komi longola te komi pekisa te milendisa mipesa makasi yeba te ozana pripe na valeur na miso ya Nzambe. Não se retira, mas seja forte, porque isso é dignidade perante o Senhor. Alléluia. En Monique, dans verset 4, or tout ce qui a été écrit d'avance a été pour notre instruction, afin que par la patience et par la patience et par la consolation que donnent les Écritures, nous possédions l'espérance. Alléluia. Pois, conforme lemos no quarto versículo, a Bíblia fala, pois tudo quanto a outrora foi escrito para nosso ensino, foi escrito a fim de que pela paciência e pela consolação das Escrituras tenhamos esperança. Aleluia. Glória a Deus. Mas makamune komama aqui. O que foi escrito? Aleluia. Oi, pois a pura instrução na biso. Para ser a nossa instrução. E na avana que na nini Salomon azolo balakisa mwanza donc instruire l'enfant nzela autant akokola akobunga ngote pa kobosa na ngote. Para continuar, o rei Salomão diz que dá instrução ao filho, enfim, que quando crescer não esquecer. Hallelujah. Glória a Deus. Yes. I like just to drink something. I'm just feeling a little bit thirsty. Hallelujah. Preciso beber qualquer coisa, caso do calor. Hallelujah. Glória a Deus. Il y a honte tozolo bela et tozo comprendre que il y a quelque chose aux qui on a bien abisso pour te comprendre. Há qualquer coisa para o nosso bem e é assim que vamos entender.
Mais ils ont une instruction, mais babati aussi patience. Mais s'il y a la patience. Não é somente a instrução, mas aumentaram também paciência. Alors cela veut dire quand on parle de la patience, il y a quelque chose, il y a un chemin, il y a des aussi. E quando falam da paciência, será que há qualquer coisa, há uma dificuldade que nós, ou uma pessoa que pode atravessar? Por isso estão dizendo paciência. Amen. Amen. Alors, glória a Deus. Deus seja louvado. Glória a Deus. Oh, aleluia. Glória a Deus. Paciência. Glória a Deus. Oh là là. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Peut-être que j'ai fait une erreur na miramai. Eu acho que cometi erro de beber qualquer coisa. Glória a Deus. Vai continuer, papa. Oh, glória a Deus. Glória a Deus. I'll be coming after, please. Let us just continue with our brother, Papa Paulo. Vou regressar depois. Deixa continuar com o irmão. Prezado o calor, com tudo. O verso 4 fala-nos. Glória a Deus. Le verset 4 nous parle. Or, tout ce qui a été écrit d'avance l'a été pour notre instruction, afin que, par la patience et par la consolation que donnent les Écritures, nous possédions l'espérance. Alléluia, gloria a Deus. Comme le pasteur avait dit, le verset 4, et comment qui, ce qui est comment mis patience, cela veut dire parce qu'il y avait quelque chose et pas yaba mususu lokola likamoki kwa ko salama akwa ko zanga patience. Mais la Bible zo lo bakaka pour la patience te Bible zo continue ko yebisa biso li susu ete consolation. Le bango epesaka consolation ezolobela biso susu espoir elikia. Donc eza très important et le rotozolobela awa nzambe azali nzambe pona bato nyonso tika nkolo apambola liloba na ye ya pokwa oyo. Bible ezo continue koyebisa biso que Dieu de la persévérance et de la consolation vous donne le même sentiment les uns envers les autres selon Jésus-Christ. Au moins, le baron des oïbs, c'est clair que parole au eza écrit et même la patience et même la espérance de patience, mais le verset 5 continue à nous dire Dieu de la persévérance et de la consolation. C'est-à-dire nzambe oya biso azanzambe ya consolation, azanzambe ya persévérance. Donc lokola nzambe azanzambe ya persévérance, yemta memela biso consolation, tika lelo na pokwa to persévérer na liloba na ye nzambe azamalamu e Bible ezoloba kaka nzambe azanzambe ya persévérance yango ne sengaka pe tozala na persévérance soki likambo moko ye songolo nzambe azwa lokumu. Et la Bible continue à nous parler. La Bible dit si ma persévérance Bible alobi la consolation. Nzambe ndi mta consola ka biso so tozana ba problème to kozala na yango. Nzambe wana azana différence ndenge to uta koyoka, azanzamba sala ka différence tena mabota nyonso ya mokili mobimba na sena tango. Tika nkolo azwa lokumu. Oh gloire à Dieu. La parole est là pour instruire ngai na yo. La parole est là pour aimer la biso consolation. Oh nzamba za bien. Yende mtamema consolation, yende mtamema la biso makambo malamu na bavi na biso. Et la Bible continue à parler à Zolobana verset 6 pardon, tango Bible alobi na biso consolation, o nzamba pesa kwa memela kabiso, alo Bible azo recommander tous ala na même sentiment wana, tous ala na même sentiment. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Oh, alléluia. Tika nkolo azo alokumu. Gloire à Dieu. Les versets zo yipsa biso ndenge et komama tous en possession
lokola nzambe aza nzambe ya espérance, biso pe bongi tozala na espoir epai na ye, que le Dieu de la persévérance, c'est-à-dire lokola nzambe aye moko aza a persévérer, aza libela na libela, et amemelaka biso consolation, et biso pe bongi tozala na même sentiment ndenge Bible ezopesa biso, epai na ba mosusu, et epai na ba mosusu po na Yesu Masihi, selon Jésus-Christ. Que Dieu bénisse sa parole. Alors le verset 6 est afin que tous ensemble d'une seule bouche, alléluia, glorifier le Dieu et le Père de notre Seigneur Jésus-Christ. Avec sentiment yango, et bezo senga biso nyonso ensemble, na munoko moko, tokumi sanzambe, oyo azali tata na nkolo na biso Yesu Masihi. Yango wana ekomama ete minoko nyonso, mabolongo nyonso, minoko nyonso ekumisa ye, mabolongo nyonso ekumamela ye, mais avec sentiment moko, et lokola bana na nzambe. Kolo azwa lokumu. Bible ezokonye koyebisa biso ke accueillez-vous donc les uns les autres comme Christ vous a accueillis pour la gloire de Dieu. Gloire à Dieu. Accueillez-vous donc les uns les autres comme Christ vous a accueillis pour la gloire de Dieu. Pendant kembo na Yahweh ebongi to salisanaka, to pesanaka maboko, to zala bomoko pona kembo na nzambe, pona gloire ya nzambe. Tikankolo azwa lokumu. Et le verset 8 epsibiso, j'ai dit en effet que Christ a été serviteur des circoncis. Christ a été serviteur pour prouver la véracité de Dieu en confirmant les promesses faites au Père. Et oh, gloire à Dieu. Et le verset aussi est très intéressant. La Bible dit en effet que Christ a été serviteur parce qu'il est venu pour servir. Il n'est pas venu pour... la Bible dit que Yesu ayaki pour asalela bato. Ayaki te pour basalela ye. Nzamba zwa lokumu. Et le verset 9, la Bible dit... le verset 8 n'est autant Bible zo baka ke ayaki kosalela ba circoncis pour ala kisa vérité, véracité en Nzambe. Nzamba zwa lokumu. Et a confirmé promesse o salama ke pa ya tata. Gloire à Dieu. Le verset 9, la Bible dit, tandis que les païens glorifient Dieu à cause de sa miséricorde, selon qu'il est écrit. Oh, mais pakano, bazo kumisa nzambe pona mawana ye, ndenge ekomama. C'est-à-dire, oye komama ezali pona instruction na biso, oye komama ezali pona malamu na biso, oye komama ezali pona tozala malamu kati na bonzambe. Que Dieu bénisse sa parole. Nzamba pambola liloba na ye. Eza maloba moko malamu édifiant pona bomo ina biso ete Nzambe kaka wana salaki mokili, azan Nzambe moko injuste ete, azan Nzambe moko égoïste ete, azan Nzambe moko séparatiste ete, azali raciste mais Nzambe azali Nzambe ya mabota nyonso. Différence ezali te ndenge touta ekoka liboso ete ba amna biso molimo ya mutu eza na valeur moko. Différence ezate na milimu ya différence ezate na molimo mutu aza riche, na mutu aza mobola, na mutu oyo bazomona e bongo na bongo. Mais la Bible ezoyebisa biso ke molimo ya mutu eza na valeur moko, eza na prix moko. Yango wana ekomama ete tosombama na motuya na talu moko eza motuya, c'est-à-dire milimu nyonso esombama na prix moko eza important. C'est pour cela toza important na miso Nzambe. C'est pour cela Nzambe alingaka biso, abatelaka biso. Que Dieu bénisse sa parole. Oh, alléluia, gloire à Dieu. Tika nkolo enseigner biso toye bandeni toki kotambola na liloba na ye. Et la Bible dit dans verset 10, nation, réjouissez-vous avec son peuple. Gloire à Dieu.
Et louez le Seigneur, vous toutes les nations. Yangwana, nzamba za na différence moko te pour la nation nyonso. Nation moko te ndetu uti koyoka eleki ba nation mususu. Ezala boza ndenge ni ezala mboko nation na bineza ndenge nini. Mais Bible azo benga nation nyonso et réjouir. Lokola peuple bongi ba réjouir et bongi te réjouir pas en Zambé. Et encore Bible habito louer le Seigneur biso nyonso les nations, toutes les nations. La Bible a englober toutes les nations. C'est-à-dire, nation mokote l'équivalent na nation mususu. Gloire à Dieu. Nation, c'est très important. Oh, c'est important. Le quoi tout ça, nation, tout ça, na nzambe. Nzamba ebiba nation nyonso. Akakola ka nation mon côté. Ezaka toya et pa inaye. Et tout célébrer na nyonso. Et la Bible continue à dire, louez le Seigneur, vous toutes les nations, célébrez-les, vous tous, le peuple. Ndenge Esaïe Lobi, Esaïe dit aussi, il sortira d'Esaïe un rejeton qui s'élèvera pour régner sur les nations. Les nations espéreront à lui. Alléluia. Eza lokola Esaïe Lobaki, akobima, et pas Isaïe, un rejeton qui s'élèvera pour régner sur les nations. Yangona Yesu ayaki pour régner, ayaki pour régner na ba nation nyonso, eba mabota nyonso ekotalela ye, mabota nyonso ekokumamela ye, mabota nyonso ekoyemba ye. Yangona to yemba kapona libota na libota, yangona to yemba kapona Yesu, yangona to kumisaka ye, potazo mériter gloire, azo mériter honneur wana, tikanzambe azwalo kumu. Et dans le verset 13 la Bible dit que le Dieu de l'espérance vous remplisse de toute joie. Oh, gloire à Dieu. Omoni, a remplissé biso na esengo et de toute paix. Paix na kimia nyonso. Quand la Bible parle de la joie, de la paix, de la Bible zoba, paix dans la foi. Gloire à Dieu. Pour que vous abondiez en espérance par la puissance du Saint-Esprit. Gloire à Dieu. Et si katotanga kisuke liwana, gloire à Dieu. Si kanzamba kumisama, liloba oyo eza très important. Yesu ayaki, ndenge Bible a confirmé, parce que nzambe na biso, yende mutatinda ki aya na senatan, et peuple, nation ezalaki kozela, peuple ezalaki, o nzamba pona ki babandaki kozela, Yesu aya. C'est pour cela, Esaïe alobaki yango, ndenge Bible yebisi biso. Tika nzamba zwa lokumu, tika nzamba kumisama. Position ya bandimi, ya ba juif, na ba païen, sangisaki lobiko na bato nyonso. Tika nzamba zwa lokumu. Oyo, yango maloba na nzambe ya pokwa lelo, kolo azwa lokumu. Merci. Gloire à Dieu. Oh, nzamba zwa lokumu. Natondi yom tozana aline, natondi yom tozana aline, tika kolo apambola yo, nzamba zwa lokumu. Nalingi na bandela kotanga lisusu liloba oyo ototanga ki tous les versets etanga maki na ba version mi bale mais na répétango. Alléluia, gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Tika kola zwa lokumu. Peut-être to bandela osala sous lecture rango mobimba zamba zwa lokumu. Merci. Gloire à Dieu. Tozotika tango etikali na maboko ya nzambe, continuité et pas ya pasteur. Nzamba zwa lokumu. Merci. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Amen. Alléluia. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Dieu merveilleux, notre Dieu est toujours grand. Nosso Deus é maravilhoso, nosso Deus é grande. Alléluia, on se complète la vie, c'est comme ça.
se completamos a vida em assim. Alléluia. Glória a Deus. Alors, avant tout, les canaux prière, mais Tikato commenter aussi encore une petite sur les rejetons qui se lèvera pour régner sur les nations espéreront en lui. Para entrar, antes de entrar na oração, vou aumentar onde a Bíblia fala, onde o profeta Isaías falou sobre o GC. Glória a Deus. Alléluia. Tu sais, pour cette humanité, toute l'humanité d'Engezali, Dieu a créé, a eu l'idée de créer Adam et Ève. Sabe-se para a humanidade, de maneira que Deus criou Adão e Eva. Après, si nous sommes moko différence, c'est ça qui a ba couleur, il y a minoko, mais si nous sommes moko. Ela nos deu race. Ele fez raça diferente, mas nós somos iguais. Amen. Amen. Somos iguais. Alléluia. Glória alors, a Deus. On a aussi valeur en toujours le bela valeur ya mutu ezali nation te ezali mbongo te. Para nos dar valor, por isso estamos a falar o valor da alma ou da pessoa, não é nação, não é dinheiro. E ma valeur ya batu ezwami kati na Christ Jesus. O valor da humanidade foi achado em Cristo. Amoni pris par laquelle ainsi il y a un de dimanche et les quatre par là qui sur les valeurs d'un homme. Por isso dos domingos falamos do valor das almas. Aux hommes que ezala nation juive, ezala yo nation païenne, biso tozana tozu valeur à cause ya Christ Jésus. E por isso veja que nação juiva, nação gentio, e nós todos temos valor perante Cristo. Et valeur en nous a pris par laquelle Jésus a payé ses leçons. Esse valor é o preço que Cristo pagou, é o sangue. Alléluia. Alors, yango au verset 12 et Sibisoke, il sortira d'Isaïe. Quand on parle d'Isaïe, donc il y a un homme. Por isso, o verso 12 fala, haverá raiz que sairá. Quando Isaías fala de uma pessoa. Quand on parle d'un rejeton. Quando fala raiz de GC. Rejeton, c'est nzeto bakati nzeto ebimaka pembeni na wabenga rejeton. Quando corta-se uma árvore, o que sai ao lado dessa árvore cortado é aquele que se chama rejeição ou GC. Alléluia. Glória a Deus. O monisco iye moko nzete bakati mais rejeton de bimi po eya komema règne. Ele mesmo o árvore foi cortado, mas a rejeição ou GC saiu para levando o reino. Expression oizo parce que image moko zo pesa biso ke rejeton azo remplacer nzete te mais azo pesa toujours nature ya nzete oyo ezalaki wana. É uma expressão muito importante e relata que ele mesmo a árvore cortado, mas o GC está continuar a representar. Obi pourquoi? Por quê? Pourquoi? Parce que ekobimaka nzete mosusu te parce que ekozwaka source ya vie na racine. Porque não irá de sair uma outra árvore, mas será o princípio dos raízes. À cause de la racine principale, nzete wana, même si ça rejeton, ekobimaka ka nzete wana liboso.
causa da árvore, de raiz principal, aquilo sairá sempre o mesmo árvore. Amém. E vai bem isso com o rejeitão. Mas se foi chamado ou foi colocado em nome pois de rejeição, porque ele ainda porque aquele que virá no reino e que ele coloca a nation reinará em cima das nações. E puis a nation ana espoir na regne na e. E essas nações receberá a esperança no reino. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Donc nangaki na yam na fungula mingi na linka kana mika ko expliquer yo le pourquoi, parce que y a que toza désespéré, donc désespoir et côté na ba souche nyons tout. Eso queria falar. Y a nation. Mas eso queria relatar em cima só porque há confusões nas nações. Pode repetir, pastor? Il n'y a plus l'espérance. Espoir exalté. Não há mais esperança. Não há esperança perante as nações. Ce qu'on voit, ce sont que tout le monde a des défaites. O que estão a constatar. Tout le monde a une incapacité, une perfection. Tout le monde a ébélé. Estamos a ver muitas coisas. Na banda tout le monde dirait bana bako réussir le sous-souté. Na kati ya société tozomona makam coronavirus amemeli biso. Tozomona nyos tozomona tozo comprendre te mais il y a quelque chose du bien. Il y a le rejeton de David. Nabe Paul na ye ezana puissance, ezana gloire, ezana règne. Et règne yango eza boyo au vivre temps ya sika ya malam. La Bible déclare le Dieu de l'espérance vous remplisse de toutes joies et de toute paix dans la foi, pour que vous abondiez en espérance par la puissance du Saint-Esprit. Alléluia. Maraboko shikayeane. Alléluia. Rayabosa. Alléluia. No poder do Espírito Santo. Amen. Amen. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur. Amado. Que Dieu nous aide. Que Deus nos ajuda. Naya na message mardi et ainsi jeudi. Pour meka kokotsa yo nangai to comprendre. Para trazer vou levando essa mensagem. Essa mensagem é espoir. É uma mensagem de esperança. Aleluia. Vou levando isso comprendre. Terça e quinta-feira para poderes entender. Un peuple oyo akoya maintenant pour ça à célébrer. Povo virá para celebrar. Le roi des rois, le seigneur de gloire. Yom toza malade. Yozo le kamomeza difficile. Yozo kokali suscité. Le Dieu, alléluia, de l'espérance. Akoya ko tondi sa motema na yo, na joie, na paix, na foi. Alléluia. Enfin au abondé. Otonda omitondisa na elikia na nzela ya nguya ya molimo mosantu. Alléluia. Oyebi ke soki il y a quelqu'un dans la Bible alobi que je suis resté seul. Uma pessoa, alguém na Bíblia falou fiquei só. E oyebi natango aloba katikali seul. Sabe quando ele falou ficou sozinho? Il y a un moment difficile, très difficile. Era um momento difícil. Oya mona que même collier comme qui ba corbo ba lesai. Mesmo alimento. Si elle faisait qu'on pouvoir pour nae. O céu estava a cobrir para ele. Na suka na ngo kutu veuve, a faut nourrir. No fim, a viúva tem que lhe dar mais. Moment difficile. Momento difícil. Pourquoi elle est dans nzela wana? Eza pour instruction na ngai. Eza pour instruction na yo. Eza pour instruction na biso. Para nossas instruções. Mutu yango. Esse homem.
Alléluia. Abandi koloba siko ke natika linga moko. Elle agora começou a falar. Parce que tout le monde a kato tika la biso moko. Tout le monde a un problème et mela kabiso et dindisa kabiso. To comprendre kate. Mais liso nzambe za différent. Etali nzambe za etali na batote. Mutalobi na ye moko. Je suis resté seul. Mais Dieu alobi na ye. J'ai en réserve. Alléluia. Il y a toujours na réserve ya nzambe esika koya ko se ressourcer esika nzamba koya ko visiter yo esika nzamba koya. Cet homme a dit, alléluia, je suis resté seul. Il a fui akima kipenza, akima kiliwa, akima ki épreuve. Alléluia, alléluia. Dieu azongisa ki. Alléluia. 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 Tu sais, makambo ebele yo kimaka. Muitas coisas que tu fugis. Yango eko promote yo, même promotion na yo. É aquele que vai te dar promoção. Bitumba oyo beta kansangi. A luta que você foge. Yango nde ko tombola kondima na yo. É aquele que même vai renommé na yo. que vai te levantar. Tu sais cet homme là. Seu nomeado. Obi makambo aloba. Aquele homem, o que ele diz? Ah, mais pourquoi bozali ko sangisa banzambe? Ele falou por que você está a misturar coisas em Deus. Alléluia. Enzamba zongisa ki. E Deus replicou. Oyo lobaki po bato ba yeba. Kenga na zanzambe zongo ke nokolakisa bango ke na zanzambe. Como tu falaste que eu sou Deus, vai regressa para ali. Na bozongi na ye. Para mostrar que eu sou Deus. Na bozongi na ye. Ao regressar. Lisole tikala. A história restou. Fo. Porque na kati ya compétition wana. Na competição. Il faut nzambe na yo amona. Nzambe na yo ayeba. Nzambe na yo asala. Os seus devem se reabilitar, os seus devem fazer. Kokondana kaba oba kenene occultisme te. Não condena os que foram na Poba mona ke bazua na kote wana. Porque eles notaram que receberam naquela parte. Alléluia. Mais yo ya na nzambe oyo akosala ke na oana na yo. Alléluia bikamo ezala. Você no seu lugar onde tu está, vai ver que o seu Deus com aquela yaka na nzambe na yo. Amen. Alléluia. O seu Deus vai fazer. Kozaka musika te ke ye ite yo yaka sikoyo. Não fala dele. Ya luki nzambe na ye wana. Ele procurou Deus naquela Tamso akata loboko. Mas o seu Deus apesa mukongo. Apesa libumu. Asala makambo ebele. Na butu alalaka te. Po azwi epai ya nzambe wana. Oyo banga mutu ozolenga. Mais bokonzi ozomona. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Yo omelika kamai. Okola la pongia kimia. Pongia révélation lokola Jacob. Alléluia. Komona ba ange komata ko kita. Yeza différent. Bien-aimé dans le Seigneur. C'est tombe zongi siye. Batanga zongi. Alléluia. Kombo eye makame komama na kombo ya mutu oyo tile oto bake mutu akoiko sala makame lokola mutu asala ki azate. Oh, ce n'était pas lui, mais c'est le Dieu. Oye abengaki, yenda fura kilikolo, yenda nokisaki mula, alors mote utaki likolo, yango ekitaki. Bien-aimé dans le Seigneur, ce Dieu, alléluia, asalaki yango na Sodome na Gomorre. Voilà babengaki était, mais c'était pour la monde sa punition. Mais lelo na lingina yebisa yo, bien-aimé dans le Seigneur, il y a le rejeton, oyako yako régner, ye azali, aye na règne, o régner, o comprendre. Que oezoya oezo bimela yo lobi batoko yekola lobi batoko tanga pona yango lobi batoko lobaka oh mi pesa makasi mi lendisa poete alléluia alléluia c'est rejeton alléluia
ayena règne ou à régner. Alléluia. Que ces rejetons à régner lelo na vie na yo, na ndako na business, na ministère na yo, ces rejetons à régner. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Que Dieu vous bénisse. Que Deus vous abençoe. Alléluia. Glória a Deus. Que l'Éternel, Que o Eterno, alléluia, pense à vous. pensa para você. Alléluia. Yes. Au nom de Jésus. No nome de Jesus. Vamos orar. Au nom puissant de Jésus. No nome poderoso de Deus. Alléluia. Glória a Deus. I'm feeling. Tu a sentir. Conforme falei. Muito. Combien des églises et kangami? Quantas as igrejas parou? Combien de pasteurs? Quantos Babua qui éponge, babua qui Bible, abandonaram? bako qui se soutient. Não conseguiram. Combien y a ban ensemble? Quantos filhos de Deus? Alléluia. Batiki nzela ensemble. Abandonaram o caminho de Deus. Alléluia. À cause. Causa. Ya makambo nyosto. Dessas coisas que tá acontecendo. Onza mazana ba préféré na eno. Deus tem o seu exception exate. Não há Dieu t'aime. Diako intervenir. Ce qui le lozongi. Ce qui omitiki. Alléluia. Akosalela yo. Ele fará. Alléluia. Petit conseil pour nos serviteurs. Peut-être aux aki mbango kendeki. Conselho para você servo. Mais ce que zongi et pas ya o nzamba lingaki azala couverture na yo ako couvrir yo o continuer. Se regressar onde Deus sabia o kosala pona honneur ya mutu te me pona gloire ensemble. Mas não trabalha para a glória do outro, mas para a glória de Deus. Alléluia. Josué et Caleb bazaki na service ya Moïse. Bawele la quitté. Nenge Miriam na Aaron balubaki. Miriam et Aaron. Mais Josué, bon serviteur. Na temps convenable, l'ancien bazalaki, ba juge bazalaki, bato ndenge na ndenge, oyo Moïse a établi bazalaki. Peut-être Moïse a banape ko compter, mais Dieu a tombolaki. Je suis pour la mission à ma peuple. Osa je suis na biso. Alléluia. Zonga. Osa na couverture, il y a Moïse. Je suis votre Moïse. Alléluia. Gloire à l'agneau. Te bonde na kombo na Yesu. Alléluia. Yes. Alléluia. Yohani amonaki makambo ya kokamwa. Amonaki na esambiselo. Bato batelemi bazako sambisama nabuku oyo ya bomoy nabuku oyo ya bo nako kende na lola kokutana ya mobikisi nako kende Elia kende ki kende nangana biso lelo tokomona ngai nako kende nalo akokutana si amobiki sinako kende lokolelia kende kinako kende nangana beta zambe malamu limala Nzambe bolingo imalamu Nzambe nangolu dali malamu Nzambe monene yawe akosakate atonda bolingo yawe Zamba zali malamu Betela Nzambe maboko peto bandiko bondela. Acclama ao Senhor e começamos agora a orar. Merci papa, ya grace. Merci yaya
Eva Joan Vemba, God bless you. Tobandiko bon de la combo dans Zambé. Alléluia. Oh yes. Père, au nom de Jésus. Alléluia. Tu as quelque chose à faire. Tu as quelque chose à accomplir cet après-midi dans la vie. Alléluia, de tes enfants, dans la vie de tes serviteurs. Mon Dieu, alléluia. Mon Père, alléluia. Notre Dieu, alléluia. Malubukubu sheke reya bosa kayande renda mabukuri abosa. Alléluia. Seigneur, merci. Interviens pour cette, alléluia, pour cette famille. Interviens pour cette famille. Alléluia. Yes. Alléluia. Yes. Loboko na yo esimba makasi, loboko na yo esalaminene. Yes, alléluia. Natondi nzambe après-midi oyo. Nakumisi nzambe, alléluia. Na échec ya monguna. Nalo, alléluia. Yes. Oh, natondi parce que Christ akokaki, alléluia, ko dépouillé. Lelo aza désarmé. Lelo alikotinda moto. Ko détruit misala nyonso. Ko déclassé monguna na yo. Monguna na ngai. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Rabokobo shikayande. Alléluia. Ba flèche lancée. Alléluia. Ko atteindre biso. Mais un nul est sans effet. Au nom de Jésus-Christ, alléluia. Oye zongisa kiyo sima. Oye kwese kiyo. Sheni yango na kati yango. Na chemoto lelo. Eko zalika momo susu. Alléluia. Raboko riabo shikai yande. Reya mabo kaba sheke. Renda yabosa. Alléluia. Natindi moto na kaya monguna. En désordre. Eko bebisa. Eko panza. Alléluia, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, et au nom de Jésus-Christ, eko yebana, oh eko yebana, alléluia, rababa, iya makaria boshe, alléluia, yes, alléluia, oh yes, koloda pesio, merci, alléluia, natondi yo, alléluia, avant au sala, dernier entrée na yo na Jérusalem. Oyeba ki ete. Ezali. Alléluia na mwana na mpunda. Oyazala ki attaché quelque part. Et tu entres. Alléluia. Otindaki. Alléluia. Ba disciple na yo. Ba kene na mboka oyelandi. Ba yela yo mwana mpunda. Oyeba ki ete. Azali ko appartenir. Alléluia. Ya moto. Oyebisa ki bango tango tindi. Bakolo na bango bakotuna. Mais ceux qui batuni lo bakenkolo azana mposa na ye. Oyebi ko respecte. Nyose zaya yo moyeba ki ete mwana mpunda nazaki ya mutu. Yango lelo otindi ngai. Oyebe tazaya libota wana. Me olobi ete ozana posa ndeko oyo. Oyebi ete ministère ndeko neza ya kokufa. Me olobi ete ozana posa parce que yonde opesa kaba ministère. Nkolo nanga. Oyebi kenda ko wana basasu na témoignage ya malamu te. Me liloba na yo na pokwa oyo otininga pona mema yango. Po ete ndako nezwa litatoli ya malamu. Ndeko wana bana na yeba mona loboko pengu ya na yo. E umeli negetolobaka. Obosa ni biso. Ozo kanisa biso te. Mema komye bisi biso. Yonde rejeto. Oyaki po renye. Oko renye na ndako nanga. Na ndako ya ndeko. Na libota. Na misala na biso. Tokomona protection na yo. Rababa iya ndaria bakaria boshe. Oh yes, alléluia. So tomoni queen. Même tozo comprendre te. So tomoni batono spa zingi zingi. Lokola ba mi bazala ka ba mite. Bazali ba garde corps. Et tozo comprendre. Il y a tous des anges qui campent tout autour de nous. Père, au nom de Jésus, cet après-midi, alléluia. Oh, ezala différent. Cet après-midi, alléluia. Monguna ya moko ya mikena yo. Ayebete yo. Soki yo telemi. Bazonga kakaka sima. Oh, rabo koria boshe. Yes, nani alonga yo. Pe nani akolonga yo. Akotikala akomona na te. Nkolo. Nazaliko bonde la lelo. Ena minite oyo. Epe na tango oyo.
nkolo na bikamwa rababa yende yabosa haleluya renda makori yaboshe monguna kufansoni haleluya me moko ya bana na yote moko basali na yote siango na sengete lole fungwama lipambo liekita différence eza maloba kaka tem ekokisama emonana lelo ndako na ngai ezwa visitation ministère oyo emona loboko pe monene na yo nguya na yo haleluya yes nkolo merci banguna na biso haleluya si basambwa oh parce que haleluya bolingo oyo moneno monisaka pa na biso eleki na pesolo kumu haleluya yes haleluya yes haleluya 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 yes haleluya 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 ngai natomboli kombo na yo utomboli kombo na yo biso totomboli kombo na yo totomboli kombo na yo totomboli kombo na yo totomboli kombo na yo oleka bendele nali totomboli kombo na yo totomboli kombo na ngai na tomboli kombo papa na tomboli kombo na tomboli kombo na yo totomboli kombo na yo oleka bendele na likolo na tomboli kombo na yo na ndako na ngai na tomboli kombo na yo na ba oyo nyonso ozalaki na mo en ligne na tomboli kombo na mabota na biso na tomboli kombo na mabota ya bandeko na ngai ya basi na mibali na tomboli kombo na ba ministère pe na ba église na tomboli bobele kombo na yo kombo oyo tombola likolo na ba kombo nyonso yango na che eza la protection oh eza la barrière pour ko protéger kombo na Messia aime ma délivrance aime ma santé aime ma bikamwa au nom de Jésus banguna bamona Yesu na bandako na misala bisika nyonso banguna bayeba ete alléluia tozaya yo obenga biso obwaka biso te oh élection na biso eza nzela ya rejeton fils d'Isaïe oh alléluia fils de David alléluia oh Jésus-Christ Seigneur tolobi merci pour après-midi toza béni merci gloire honneur louange eza toujours ya yo na kombo na Yesu amen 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 hallelujah yes God bless you Yaya Beni Innocent Fef God bless you hallelujah yeah Eva Joan Vemba God bless you hallelujah yes even what même si on a tangi kombo boye mais avec beaucoup de respect zamba kombo la yo mesmo toi citando o nome assim mas com muito respeito hallelujah yes mon fils évangéliste Grâce God bless you hallelujah yes ya Nadine Mana Nadina oh yes you know dad loves you more hallelujah sabe que pai te ama muito God bless everyone Mama Bwanga Beatrice, God bless you. Que Deus abençoe Mama Bwanga. Mama Mavitidi. Mama Mavitidi. Oh, hallelujah. Glória a Deus. God bless you. God bless Deus you. abençoe. Bless. Na ba onions wala ki en ligne, ba onions ba koya after watch this video. Com todos estavam na linha e muitos que vão vir após. Amen. Glória a Deus. Hallelujah. Amen. Et nakanisi na katia semaine ceux qui naza na news na koyebisa biso pona oetali retour na biso na salle donc le lobby après lobby na ozana contact
no meio da semana, talvez vou dizendo, vou programar o dia de regresso no nosso seio, na nossa sala. Kozanga te mardi pe jeudi parce que peut-être peut nakoki ko annoncer ngo na ba voix nyoso yo kozala possible mais mardi na jeudi kozanga te. Não falta terça e quinta, talvez vou dizendo nesses dias o dia de regresso. Amen. Amen. Et tant tokozonga kana adresse na biso oyebani. Quando ao voltaremos no nosso endereço que é conhecido. 149 Itcham Road. 149 Itcham Road. London E17. Londres E17. 8HL. 8HL. Amen. Amen. Avant continuer. Antes de continuar. Maman, papa, pour le moment qui a tellement qui, mais l'isfeza mon mon boulot. Yes. Bon, il y a kolobate mais nazo bonne la être zambe kolo ya misu kolo ya vision a touché et à ça la oyo même yazako s'attendre na yangote et guérison et kota na nzoto na ye au nom puissant de Jésus. Et même ma confusion na kaya munguna même ya ba médecin mais biso moko to ebake nzambe azali tika nzambo touché au restaurer au sala au-delà ya auto sengi mais na sengi guérison per restauration complète ya miso na ye pe ya santé na ye au nom de Jésus na couvrir na sang précieux et le feu du ciel ezali kolonaye et combattre ba disease nyonso pe benemi na ye mais aimer ma santé ya malam au nom de Jésus. Amen. Et tozana prière chaque mardi na jeudi. Terças e quinta temos programa da linha. Et tozo continuer. Estamos a continuar. Et entre bique toko ya toujours le même message pour vous appeler aussi comme un enseignement mais to mekako fungola ngoto mekota na bozindo ya l'écriture. Vamos trazer, ou vou trazer a mesma mensagem e para ser tipo ensinamento e para estudarmos aquilo melhor. Que Deus vous abençoe. Na combo na Christ Jésus. Donc mardi to bandaka 17h pour 18h. 17 et 18. Et jeudi to bandaka 15h pour nos lusophone pour 6 à 16h. Quinta começamos às 15 16 para lusofônico. Et de 17h à 18h pour nos bisognoso encore. 17 et 18 para todos nós. Neka tozo pesa pe banons toza na pasi ya de maneira que estamos a dar comunicado. Toza na pasi ya mwana biso. Temos aflito da nossa filha, elenge na biso, nossa jovem, mama na biso, nossa mãe, Adolphine Adolo ou Adolo, o atikaki biso, nos deixou na âge moko ya muke ya 41 ans, na idade de 41 anos, atika biso mercredi passé. Ele deixou-nos na quarta-feira passada. Tozala na passion na tozoyebisa bandeko mingi boya bosanga na biso. Estamos a anunciar conhecedor, chamamos irmã para vir consolar-nos. E nakanisi bato bazali kosangana epai ya ndeko na biso na kombo ya Mimi, bamingi bayebi na kombo ya ma Mimi aza na nini na acne week. A gente então a se reunir na casa da nossa mãe ou nossa irmã Mimi ou mamã Mimi. Ela habita no Acne Week. Ngana bengi mama Bukilo. Eu lhe chamo sogra. Même oya kufi pazali mama Bukilo nanga ya muke, mais mama Bukilo muke azalate mama Bukilo. Essa que nos deixou também é sogra. Ya muke azalate mazaka mama Bukilo. Nzamba pa não há diferente
não é diferente ao chamar pequena sogra ou grande sogra, não é diferente. Namba pambola en avance pour une assistance. Que Deus te abençoe pela sua presença em advência. Et Zose la paix aussi na pari ande kuna biso ya Silva pesa biso date auto ya pe aussi to lela nae ensemble. Estamos à espera também a nosso papá Silva para nos dar a data e para ir consolar também, porque ele tinha perdido o seu avô. Amen. Amen. Et puis makambo ezaka ebele tokoloba nyonso te me tosangani na mutu nyonso na bato nyonso tu oyo bakufeli. Podemos falar tudo, estamos reunidos para todos. Et tozoloba toujours bacondoléance na biso. Estamos a dizer nossas condolências. Et nzambe akonsole bino. Deus possa vos consolar. Apesa bino makasi. Vos dar força. Et tomonani mardi. E até a próxima, na quarta-feira e na quinta-feira. Ainsi, dimanche, o ezali koya. E no próximo domingo. Kobosana kokomama kocha nini kotala ma video na biso na YouTube te like yango komama pe aussi. Não esquece visual os vídeos nossos no YouTube, veja aquilo e se inscreve também. Nzamba pambola eto lobibo na kombo na Yesu. Que Deus possa abençoar e dizemos assim em nome de Jesus. Bye, bye, bye. See you. Até a próxima. Bye, bye. Tchau, tchau. Thank you. Obrigado.